Jemima Ibele alobi eh, awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo okozwa ba information ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Bango na SB ntango nabandaki Bellevue aidaki ngai Bellevue aidaki ngai. Eh, kombo wana ya pomba scène ngam na pia ye. Nde ngai naloba yango na SB ntango nabandaki Bellevue aidaki ngai Bellevue aidaki ngai. Eh, kombo wana ya pomba scène ngam na pia ye. C'est Bellevue qui m'avait aidé ngai nakotaki na terrain oyo nayebi YouTube te aidaki ngai naloba yango à haute voix aidaki ngai orientaki ngai. Bonjour. Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Bonsoir la famille. Bonsoir tout le monde. Je m'appelle Nini Akiliku, la maman de Stefano. RTNC à la page. En tout cas, bonsoir na bino nyonso bato oyo epesamela bino bolanda direct oyo. Naza na connexion moko eza très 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 mabe, retour ezozala pa na ngai te, mais j'espère que boza awa et puis tosolola. Affaire Sila Bisalu, Rosie Muchopi, Tendresse na ba chroniqueur na ba chroniqueuse nyonso. Non, une minute hein. Passe comme ça, eh, tu es ni. Passe comme ça. Bon, excusez nga. Hein? Bon, excusez nga, s'il vous plaît. Bon, excusez nga. Bon, excusez nga. Bon, excusez nga. Grâce, Chris, mbote, mbote na yo, Chris, Stéphanie, Grâce Lubwele. Mbote, mbote na bino nyonso. En tout cas, botiela nga ba j'aime. Botiela nga ba j'aime, botiela nga ba j'aime, botiela nga ba j'aime. Bandeko, affaire Sila Bisalu. Sila, omoni ngai, nga naza moto ya sentiment te. Chérie la mignonne, je t'aime. Nga naza moto ya sentiment te et puis naza moto ya parti pris te. Sila oza motema mabe. Sila, tango baofinga na bien, Muchopi. Muchopi afinga mama asila te. Muchopi afinga papa asila te. Muchopi afingaki bana sila te. Bazemi ya sila oh sila longola Muchopi afingaki yango te. Na vie tozala na ba limite ba ba vous débordez. Bino boza ba ayant droit donc bino boko toucher mutu tina amour propre na ye. Mais so balobi na sila bino botomboki nga ntango bato baloba na sila ah preuve ane Gomez ntango abanda sila ah nasala sentiment te nakobake Gomez wa motu monene osali mabe. Mais ndeti yo tendresse kokotela sila eza problème te. Est-ce que efaki kofinga mama ya Muchopi? Po ti ntango yo ofinga mama ya Muchopi kaza kizengi aotanga soyi. Hey, go nani tendresse vomi mama na nga azala kizengi na eta natanga soyi ke azala na bomoi te. Po ntango bato bazongisa po nde eza bongo sila londo azwa 100 francs so bayebisi ye balamusa ye mama na ye azala ata paralyse lokola mama wa Muchopi. Sila préféré mama na azala paralyse lokola mama ya Muchopi me azala na bomoi. Oyoki soki bayebisi sila lelo hein, sila po yo sakane ozala na 100 francs mama nali yango te ba parents no bali yango te. Oui, sila moto atindi ye, sila moto atindaka parce que c'est anormal. Bato wana nyonso bafingaka na kombo ya sila na bien. Donc bino so eza so eza likambo ekoma likambo ya motema mabe abloke barezi aza jaloux ya sila mpo nini boso bato so moto moko azala na Bellevue achrétien sila mpo nini bofinga Bellevue. Soki bino bolingi boloba ke Sila te moto atindi ye. Sila, ba jeune oyo wana ya sese wana ba nyonso bayebi yango, ozalaka songi songi, oza hypocrite. Oza hypocrite, oza motema mabe. Mama ya Mutshopi hein, ata aza na etat wana. Ata aza paralysie, aobenda loko, ata kutu oloba te, omona te. Tant que aka na souffle de vie, bana ye baomona ye bongo. Sila lelo so bayebisi yo, mais kaka nde oza okomi kozwa mwa 100 francs na wana, bazongiselo mama na yo. Na etat mama Mutshopi olinga yango. Bofingaka ba parents batu te. Yo tendresse yo oseka oseka Mutshopi po akufela ye mwana mwana ne bakundi ye na na ba cercueil so pe ya mabaya oh mais mwana ye moko ti mwana bebe pe bakundaki kaka na ba cercueil ya mabaya ndenge ba nde mwana bebe ata bakundi na ba cercueil ya mabaya mwana ye moko mwana ye moko botika bongo. Sila oza motema mabe. Ba jeune opesa ba ba journaliste na nyonso wana ba mbongo oyebi ke nga ayebi yango te. Nayebi yango po ya na yo Sila contacta nga. Ya na yo Sila a contacta nga et puis Sila oyebi atindela nga na mbongo na biloko. Botika kozala mitema mabe bongo. So Mutshopi a gaffe, bolo bofinga Mutshopi, la moindre de choses. Bofinga Mutshopi, maba Mutshopi ayo sani na makambo ya réseaux sociaux. Est-ce que Mutshopi tanga chrétien ki sila? Afinga mama sila. Afinga tata sila. Afinga yaya sila. Hein? Mutshopi tanga chrétien sila. Douce masi alokuta sila finga makoleka Bellevue. Sila afingama koleka Bellevue. Bana bafinga Sila. Mais Sila aza bande nyonso ba mida ba ese ba mura bande nyonso bato bafinga ba bata Sila ti. Bino bomonaka bato ba ba mike, ngai aza na moto parti pris te. So bofinga Mutshopi la moindre de choses. Yo tendresse yo mama mobimba bongo mukolo yo ma tendresse yo na Sila génération moko ti. Okomi mukala muninga mwasi est-ce que ezalaka? Yo mwasi ye pe mwasi. Yo kutu oleki Sila na poitrine na bassin na mipende bokomi mukala Sila eza na sens te la moindre de chose bofinga Mutshopi la moindre de chose bosasa Mutshopi Mutshopi mpe na baparti ebele bafinga ye pourquoi insulter la maman de Mutshopi? Donc est ce que mutu mwana nini yango olinga mama ne aza na état paralysie tala mi bobelisa ba parents te nga mama yanga abelaka nayebi pasi nango et arrêtons arrêtez ça mama no ata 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 miso ekufa ata otanga soyi vomi azala na bomoi mpo loosila so bayebi so bazongisa yo mama na yo to papa na yo ka oyo abokolo wana oyo loo ntango okoma okoma pa mams okoma ozwa mbongo papa no akufi sila so bayebi bazongisa na etat paralysie ondima bazongisa na etat wana mutu moko te oyo parent na akufa awa na mokili oyo so bayebisi ye bazongisa ye mama na ye ata azobenda lokolo bokoseka mama moninga ke so etangaki ye yaya ata so etangi eza malade est-ce aza na bonne santé lokola ngai na bino epuis aotanga soi na nko ata kutu bana babotami mpe bakizengi bakizengi mpe babotaka yende kizengi oyo basente mpe ayebi mpe motu te mais mwana wana kwa balakisi ye kaka ke mama no nde kizengi oyo ozwa soin na ye olinga mpe te motu afinga ye. Pourquoi insulter les parents d'autrui? Soki Mutshopi a chrétien, a chrétien sila, bosepeli te lokola aza mams na bino, bo chrétien Mutshopi, bofinga Mutshopi. Pourquoi insulter ti mwana Mutshopi oyo akufa? Mutshopi au moins ah mwana wana pe oyo akufa. Ntango bazongisa ya sila boloba nini? Eh, ozofinga ye, abotaka te et tout et tout. Sikoyo ah bafingi mwana ebemba mwana Mutshopi. Pour vous les Habacucs, c'est normal? Donc c'est normal, vous bato na bino, bato ngambu na bino, bakofinga bato ndenge balingi, baza baza na droit wana, na pesi bango droit wana. Na pesi bango droit wana ke soki oza Habacuc to oza pro Sila, okofinga mama mutu, okofinga ebemba mwana mutu, et puis bato bakoloba na yo te. Droit wana, courage wana, nanga pesi bino yango. Nanga pesi bino yango. Pourquoi être méchante jusqu'à ce niveau? Donc tout ça Sila osola na tendresse nde bobaki esi wana preuve bino bokanisi nini nga naoloba Sila yo oyebi yango ya Sila contacta nga ntango bino bayaka kofinga Bellevue ah bozala na preuve ke Bellevue moto atinda bato wana nyonso oyo bayaka koloba pour ye ntango bofilme tofingaki Ursule ah est ce que ezalaki Ursule moto atinda Gomez tomonaki Ursule na Gomez ntango Gomez wana Ursule aotya ba dièse mais tofingelaki yango Ursule ya nga na bino ti To traiter Ursule a de tout et de rien. Pourquoi tout le monde qui est na Gomez? Pourquoi tout le monde qui est na Gomez? soki ekomi na tour asila bolingi bobongisa yango na tour ya bato mosusu nde totiki yango bongo na tour asila tobongisi yango pourquoi? Parce que s'il est qui alesa nani abokola nani? Alesa nani abokola nani sila? Donc so mutu mosusu aza bofinga biso na rena pourquoi? Mpo alobaka ke ngai na famille libota bofinga ke art déjà finga sila nini? Sila aza eloko te, sila aza eloko te. Na bien sila yo, sila yo evanda sila yo koma olinga ofaire voir bato ke bato baa bajalouse. Non, donc sila na mokili oyo bato nyonso baa mabe, bacomédien nyonso baa mabe, ka yo malamu. Yo na Fatu Miracle, Fatu Miracle mabe, yo malamu. Yo na Domaze, Domaze mabe, yo na malamu. Yo na Sonia Evoloko, Sonia Evoloko mabe, yo malamu. Yo na Irsid, Irsid mabe, yo na malamu. Yo na Dina, na Dina mabe, yo malamu. Yo na Bellevue, Bellevue mabe, yo malamu. Yo na bato nyonso mabe, ka yo malamu. Parce que toi tu es qui? Parce que toi tu es qui, Sila? Sarah yo finga après combien de temps? Comme ba mida na ba S temps ba finga Bellevue des années des années. Donc au moins mokili nde ezala mabe, bolingi bokangaka oyo ya Sarah oyo esali même pas 2 mois. Les mida et les S ba finga Bellevue des années des années mpo na Sila. Boloba nini? Ntango bamida na ba S bafinga Bellevue, ba makolo poussière bafinga Bellevue hypocrite, bafinga Bellevue mpo na Sila, boloba nini? Sarah elobi lobi out. Sarah elobi même pas 2 mois. Na banda kotika 2021 ntango S mida bato nyonso bafinga Bellevue mpo na Sila, bozalaki wapi? 2022 bozalaki wapi? 2023 banda janvier ti mois de mai bozalaki wapi? Bobosana noki te, so mabe ezali mabe ezalaka partage. Ngai naza na mutu ya mutu te, ngai nazalaka mutu ya mutu te. Mais totika sentiment, totika sentiment. Bato asila baofinga baninga makasi, la moindre des choses bofinga su muchopi. Ngai se bofingi muchopi ebande ti suki etali nga te. Nayebi muchopi te, natala muchopi te, nayebi kutu te so aza ata na chaîne. Mais pourquoi insulter une mère oyo aza malade? Mama wana aza kaka na muchopi. Boza sur nde Tendresse afingi mama wana kizengi, mama wana azotanga soyi yo na bien, mama wana abotaka muchopi. Mais vous avez quelle éducation? Parce que nga na oyeba biso so tanto ya mike, mama ba parents biso bakosa biso ke mama nyonso aza mama. Mama nyonso aza mama. Okofinga mama moninga te. Donc ti ba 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 cook na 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 ba Tendresse ba oseka ebemba mwana moninga. Nga na finga Gomez apo afinga ka sila veuve ya Madilu. To finga nango Gomez awati. Wana eza normal. Donc ebemba mwana muchopi eza valeur te. Po sila pre Madilu alinga basi na alinga mibali na ye mususu ti. Asa vie na ye mususu ti. Tofinga Ursule pourquoi? Est-ce que tomonaki Ursule place aotinda Gomez? Tomonaki Ursule place aotinda Gomez, Gomez finga Sila, toyokaki yango. Mais tofinga Ursule poani. Po toyebi kaka ke azala na Gomez, azala na Gomez. Pourquoi soki comme na tour asila bolingi tobongisa yango? Na tour ya bato mosusu to accepter bongo, na tour asila tobongisa yango. Nde internet ekenda bongo, nde bafingi mama na ye, tondima mpe tofinga Sila. Sila mekoso tai mabe. Po ni sikoyo ya Sarah edéranger bino. Donc so bafingi mama asila sikoyo, po nde omoni nga so azali muchopi, na banga mama na nga aotanga soyi, aza na bomoi. Okofinga mama moninga te, et puis bo accepter que internet ekenda bongo, na akomisa yango bongo. Bozofinga mama moninga, est-ce que mama na botika muchopi? Wana pa bino. Wapa bino sila na makambo ebele ofinga ya mabe ekangi. Po muchopi ata bofingi mwana kufa za bane mususu. Ozozo bito ke nango bongo, nde boseke bimba mwana wana lokola bakundaki na cercueil ya moke, mais ana bane mususu ti. Ana bane mususu ti. So aza possibilité te faire bakunda mwana na nécropole. Vraiment couder la nécropole, vous exagérez. Vous exagérez, vous avez l'autre côté. Vous avez l'autre côté, s'il n'a pas l'autre côté, s'il a un s'il a yo belvia leke na mbongo le bandali nzaka, ti na suki ya mutu, oyebi yango. Mais olinga okosa bambolombolo wana mpona ba 100 dollars na ba 150 dollars ke Bellevue aza jalouse no yo sila yo Bellevue okozala jalouse non Bellevue aleki na écriture bathéâtre nde ezalaka terre à terre ezalaka éducatif te ezalaka na leçon ya bien te ozwa Bellevue aza na deux biso nyonso tosala na youtube toyebi nde mbongo ya youtube ekotaka Bellevue aza na deux chaînes oyo oh, chaque jour etikala vide vide te ekota mbongo yo sila olinga okosa banani tu n'as rien du tout tu n'as rien du tout donc tout le monde baa bajalouse na yo tout le monde baa bajalouse na yo parce que toi tu es, tu, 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 es, tu es qui tu as quoi aza bafani koleka bayebi te aza nde na bamal éduqué aza na association de mal éduqué de mal appris parce que neti yo nadine putu tu es mal éduqué mal appris tu représentes tes parents parce que soki ozalaki censé ata oza fan ya sila okopermettre te bafinga mama moninga oza na problème ya éducation tu es oza na éducation ratée nadine putu oyo commente awa parce que ngai nde naza boye nasalaka réseau sociaux awa napetaka nafinga baparent bato te vous encouragez na mutu moko afingi mama mutu mama oyo aza na age ya mama na ye epuis bolingo ya koaccepte yango sila aza na bafan do bafan na moderne oyo baéducation rate oyo parce que nde soki encourage moto afinga mama moninga loba ofinga mama na yo yokanisi ezala ndeni parce que nalinga sila to parce que nalinga bellevue donc mutu na ye moko ata fingi mama ya moninga aseki ebemba mwana moninga vous trouvez ça normal et puis oyo oyo banga ake alei bafan bafan ba quel fan quel genre de fan quel genre de fan oza problème éducation oza problème éducation oh vous confondez so olinga mutu kolinga mutu eza te koaccepte bétise nyonso okozala fan na mutu mais so oyo eza mabe eza mabe bokofinga nga so nde bakoswana na bango ewumeli bomoni monoko na ngai ekosingere na makambo na bango okosi olobi mabe nazi mputu olobi mabe parce que fan oyo azo accepte bafinga mama moninga so bafingi mama asila bosepela nango keba omosi olakisa motu mosapi yeba ke soki 3 ezongela biso oki jamais koaccepte ofinga mama motu so muchopi asali mabe boclashe muchopi muchopi longba kuna muchopi e eh, muchopi oyebi théâtre te muchopi mukala c'est normal c'est normal mais mama muchopi boyebisa nga neti tendresse tata mwasi ya babakouk babakouk na life noka babakouk abengi oyo azalaka cousin asila bafinga mama ya muchopi mama ya muchopi kizengi mama ya muchopi paralysie avc ebebisa yaya avc oyo ekoma osala ti na bajeune fille okoya ba age na biso yo oseka mama moninga mpo na avc avc ekoma osala na bana ba 25 ans est ce que mi eloko nini mama nakutanaki nango na vie mpo esala esala avc pourquoi insulter parent moko boye est ce que mama na botika muchopi so moto ayofinga mama asila awa ah, non sepela nango te so moto ayofinga papa asila awa ah, non sepela nango te preuve ane ngai aza moto ya sentiment te natelemelaki ursile na, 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 na gomez awa ah, nao te kokotela sila so mpe kota sila basali mabe boaccepte mpe tolobela parti ya mopanzi ya sila sila aza nzambe te sila aza eloko te les autres so basali mabe tobambi bango mabanga so ekomi na ngambo asila tokanga monoko pourquoi parce que elle est qui elle est qui sila aza eloko te aza moto lokola ngai na aza mpema lokola ngai na yo soki ngambo ntango toya kolobela irsile ah, babimisi ti bavie ya irsile toyebi ke irsile abima na bill clinton akomelaka ye so mpe ngando est ce que irsile moto afinga esila ursule moto asalaka live wana eza gomez kombo ursule ekota ndeni et pourquoi mpo na biso ekomi na ngambo asila bolingi bobongisa yango bolingi boleta yango maquillage pourquoi pourquoi est ce que yo moto oseka mama moninga mpo asali avc lobi obi oyo mama na okutana nango lobi mwana olinga mama na akoma na eta avc akoma obenda lokolo akoma obenda loboko Vous savez comment ça fait mal ya obelisa parent? Vous savez comment ça fait mal? Ebelaki mama na ozalaki makasi, azolamuka 6 heures, otambola, aosala nyonso mpo na yo. Lelo comme na etamo peut-être akotambola te. Vous savez comment ça fait mal? Ebongi boyo okomisa yango normal awa na réseau sociaux parce que eza bato asila moto bafingi bamama bato. Nakojoua nini? Nakojoue moko terre à terre, makambo kaka ya songisongi ezanga indication. Soki aleki bato na kojoue, aza na ntina te, aza na bafani na ye, acréa déjà monde na ye, c'est bon. Soki moto alobeli ye motu, Mutiopi asali mabe, tofinga Mutiopi, to tolobela Mutiopi, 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 Mutiopi. Moi mon problème c'est pas que soki mpe Mutiopi alobi na sila, soki mpe ni mon problème eza ke babakoko boza ba intouchable te, boza ba ayant droit te, bino boza na monopole ya ofinga ba les autres te. Soki Mutiopi abimaka babakuku, bofinga Mutiopi, bozongisa Mutiopi. Ete fa ofinga mama na ye. Ntango Mutiopi akoya makambo babakuku, afinga ye papa asila, afinga ye mama asila. Soki makambo babakuku, babakuku bosepeli te, bofingi Mutiopi, bofingi Mutiopi, mutu aye koloba makambo na bino, c'est clair et net. Bon, problème eza te ke Mutiopi aza na raison, non. Dépassement ya langage wana. Mutu moko aza na live avec plus de 700 personnes, azofinga mama ya bato, et bon, vous trouvez ça normal? Le problème eza te ke Mutiopi asali malamu, non. Moi mon problème c'est pas ça. Mon problème eza ke mutu moko na live avec 700 personnes azofinga mama. Est-ce que boyebi valeur ya mama? Bandeko, ata okomi milliardaire, ozongisela jamais parent na oyo asala mpona yo, surtout pas maman, surtout pas maman. Ozongisela yango te, okozongisela ye yango te, parce que ntango baparent basalaka makambo, biso lelo topesa bamama ya biso, okabela mama no parce que oza nango. Mais nde nazosalela Stéphane boye, nazala nango, nazala nango te, naza obligé osalela ye. Mais biso okobake te, mama na opesa te, oya mpe na bana mosusu, bana mosusu mpe basala. Mais mama no osalela o, okata pongi na ye, opola na mbula, ose sacrifie mpona oso eloko eza te, opréféré yo yo lia yakanga maboko te. Bakorespecte baparent te, bakorespecte baparent mpo anini yango kaka mpona kaka réseau sociaux yango tokomi kaka, tokomi ata kutu yango. Mpo so moto aosala likambo abongo, amoni ke même bato oyo batalaka ye, même bafani na ye batelemeli ye te, mama te, mama te, mama te, otika bino oyo moto bokomisa makambo oyo plus pur eza babino baabone. Parce que nga nena so nayofinga mama mutu mpo nasepelisa, par exemple ngambu moko boye, soki bato ngambu wana babisinga te, nene tofinga ennemi na biso, mama ya bango te, mama aza parent, onoyoka soni na otika. Mpo soki mutu moko akofinga mama, mama, mama asila, me booloba nde booloba. Soki mutu moko azalaka proche ya Dinana, proche ya Ursile, proche ya Bellevie, ayofinga mama, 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 mama basila to papa asila, bongai booloba nde booloba boye, bongai boloba nde booloba boye. Non, to garder au moins minimum ya éducation de base. Ata tokóma biso baimpoli na kimikolo, base. Il faut faire en sorte partout où tu passes, bato barespecte moto aéduke yo. Ata ozosala buzoba, mpo bato barespecte moto azwa ata temps na ye, ata jour moko ya koéduke yo. Koéduke mwana eza mpasi. Mpo j'espère que biso nyonso nde toza boye, toza baparent na baoyo toboti, na baoyo toboti te, tolinga bana na biso tose comporte nde tose comporte na réseau sociaux te. Ata nga oyo nde nalobaka, nakolinga te mwana nga ase comporte ndenge nga se comporte na réseau sociaux. E baparent na biso baza fier na biso te. Est ce que baéduke biso mpona tosala makambo? Baéduke biso mpo toyaka kofinga nao? Vous pensez que bafrère na biso, baya na biso, baparent na biso baza fier na biso? Nakotika sila te. Parce que tofingaki Ursule awa, Ursule moto afingaki Sila te. Tobimisaki mibala ba Ursule nyonso abima na bango, Ursule moto afingaki Sila te, ezalaki Gomez oyo aza proche ya Ursule. Bofinga Bellevue ah, tomona Bellevue te sika ofinga Sila. Ezalaka msu bijou la reine alobi, bafingeli yango Bellevue makolo poutière. So ekomi na ngambo ya Sila, pourquoi bolingi tika oyo ozongisa boye? Pourquoi? Pourquoi des points de mesure? Bango nyonso bango nyonso baza bacomédienne na biso, bango nyonso baosala lokumu ya mboka. Soki lokola tozala biso baimpoli, mpo nobengaka kutu moto bamal éduqué te, lokola torate to tosala yango na nko ya kokoma ya kosambwisa baboti na biso, la moindre de chose tofingaka bango yango, bato baosalela biso maboki yango ti tokomi na baparent na bana oyo bakufa, tokomi kuna nde nini? Bobi mpasi ya moto akufela mwana, ondimi komema zemi 9 mois, moto ya moto ana bazemi na ye, zemi mosusu ekosala na ebandeli eza normal, na suki elingi eboma ndeti ya ngai na Stéphane, zemi mosusu ekosala na ebandeli enyokoli yo, na suki eza à l'aise. Moto amemi mwana na ye, aboti ye, aki okunde, parent nini? Parent nini olingo okunda mwana? Parent nini oyo aboti mwana olingo okunda mwana? Koimagine ka so mwana osala ata fièvre makasi, boyebi niveau esala biso. Siko parent nini oyo tolingo okunda mwana? Pire encore, so akundi mwana na condition mwana na cercueil ya mabaya nde tendresse olobi, okanisi ke so azali na possibilité ya okunda mwana na nécropole, alingi asango te. So akundaki na cercueil ya mabaya, c'est que possibilité na ye ezalaki ya na cercueil ya mabaya ya nécropole yango oyo okunda mwana na nécropole. Tendresse eza wapi? Parce que on dirait na Congo tokoma oseka na makambo oseka te, tokomisa yango normal, tokoma oseka bato. Eloko esukisanga motema, moto aosala bétise ya bongo ani na bato na live bazo encourage ye. Nani olinga okunda mwana? Mpo baparent bakufaka mpona bana, bana bakufaka mpona baboti te. Baparent bakufaka mpona bana. Mwana azwi situation moko, mwana akufi, parent akufi mpo na susi wana. Biso bana tokufa mpona baparent te. Toyoka liso, ah, mama oyo mwana akufi après 3 mois akufi, mais toyoka te ke mwana mama bango akufaki, ye pa peke crise akufi mpo mama bango akufi. Ezala te, ezala te. Donc faut tozala na balimite, il faut vraiment tozala na balimite. Ata olingi star na oyo koleka mokili mobimba, donc yo tendresse, yo olingi obaka, yo olingisi na koleka mama oyo aboti yo. Sila aza mutu normal, aza mai na makila, aza nzambe te. Oyo bato asila baza na droit, baza na monopole ya koinsulte bato nyonso. Tolongo wana nono. Yo Barésil, ma chérie, mon frère Barésil, na vie moko ozalaka vrai na vie. Moto na mokili faut ozala vrai, et puis faut ozala na deux pieds sur terre. Barési, nga na se rappeler un jour, nga na Leketu tokende na bureau ya Bellevue, ngai Leketu tanya mabedi. Barési, omoni biso, oyesa biso ke yo oza ayant droit na bureau ya Bellevue. Biso toye tokoleka, yo oza ayant droit na bureau ya Bellevue. Donc supposons oza considéré comme ta sœur, Bellevue a bloqué yo parce que bayebisi Bellevue ke ovandaki, mpo ovanda na ndenge solo, ovandaki na eloko wana nini ya mwana ya leti na 24, eloko moko balesbienne na bapd bavandaka na 24. Ozobenga ye mama Lewa, otonga ye, moto amemeli ye. Bellevue azwi abloqué yo. Moto oconsidéraka ye lokola ndeko no, moto oconsidéraka ye lokola sœur na yo, so abloqué oyo, osala yango émission ndeni? Donc oya kosala émission mpo bimise motu mabe? Non, mais abloqué oyo, abloqué oza telefone na ye. Baresi bando banda réseaux sociaux, moto ya liboso abloqué oyo eza Bellevue. Osalela yango ba émission. Nyonso oye kofongola opesa occasion mpo bafinga ye ti. Eh barezi. Mpo nini bozala malamu te bongo? Bozanga po boyeba eloni bolingi te na vie. Parce que boza bo bo en fait boa mayele te. Parce que même bana mama moko papa moko baswanaka esa mpe bosali ba 3 mois 4 mois boolobana te. Soki vraiment ozo considérer Bellevue lokola ya na yo. Soki émission po émission osali yango avec na mauvaise intention preuve ane okosala yango na mwana wana oyo afinga Bellevue. Intention na yo ezalaki nini? Ofingisa ye. Aza obligé ya téléphone na ye, WhatsApp na ye. Moto mosusu akozala bayebisi ye likambo epesi ye kanda mpo natuna Bellevue te, Barezi te naloba ye mosusu naloba mabe, na préféré navanda garder nanga silence na bloqué. Oyebi Bellevue te, oyebi bureau ya Bellevue te, mpo yo Barezi oyebisa ngai leke totanga mabe like yo oza ayant droit epa Bellevue. Donc oyebi bureau na ye, oyebi ndako ya Bellevue, oyebi maleo yango ya Bellevue. Bellevue batikali otuno likambo te soki ozalaki na baintention ya mabe te ongoki oluki abela obloke nga pourquoi bayebisi nga obloke nga mpo ibodo ayebisi yo boye boye bino bokanisi nyonso reglama na réseaux sociaux mpo oki osala émission na moto afingaka ye mpo ofingisa ye non Bellevue kofongola ete sikoyo mpona oyo ndoki ndosa émission na moto afinga ye wana mpo ofingisa ye après akoki mosala na batele réalité e eh, barezi apesi position barezi olesa bellevue osalelaki nini obakiselaki un plus nini na vie na ye oso oyo opesi position yo olala pongi te bozalaka vrai bozalaka vrai omoni nga nasola bien na belle vie mais na soki émission namoni ke fo nakotela sila nayaka kokotela sila parce que naa na deux pieds nanga sur terre boza tellement oza omoni omoni bino ba ma chérie mon frère bobotaka bana te mais bobotaka toujours ba problème mpo moto nga nasololaka na ye bien moto na oconsidere ke lokola ya na nga soki abloke nga nakokende koleka na émission ya moto afingaka ye te mpona koexplike ke sikoyo abloke nga sikoyo ndo explike na émission na bloke après esali nini to bino pa nde bovanda bofinga Bellevue chaque jour tongo midi pokwa bokanisa Bellevue aza na bato te mpo nde bofinga Bellevue tongo midi pokwa butu moi bokanisa Bellevue aza na bato te omenga mpe nako classe sila ti mpo nga na classe sila sana finge na classe ye kitoko bino bozala ba journaliste to bozala ba mikala bozala ba journaliste to bozala ba mikala kimukala bete bongo donc oza mokolo moko ya buzoba kizengi apparemment parce que moto nga na consideraka ya na nga moto na consideraka ndeko na nga nalamuki na ntongo moko boye namoni ye abloke nga oh. naluki na babisi nga ah, peut-être abloke yo mpo bamutu boye ayebisi ye boye boye est ce que nayo oleka nango na émission noluka oyebi esi oyebi ndako ya Bellevue esika Bellevue alalaka oyebi oyebi bureau ya Bellevue oyebi malewa oyo okendaki kotonga wana oyebi esika ezalaka soki ozalaki na intention ya mabe te olingi oyo osalela yango émission te abloke oyo na nko abloke yo na nko na ndambo ya kanai sangisa likolo na se sikoyo etutana mpo yo baresi ma chérie mon frère belvi abloke yo abloke eza telefone yo moto osombela ye telefone wana yo moto otielaki yo moto otielaki ye connexion na likambo mpe bofingi belvi mikolo mingi natali bino e. Flore Mbuka, Sarah banda banzo finga sila esali 2 mois te. Mida na Ese, répondre nga Mida na Ese banda bando finga Bellevue esali combien d'années? Sarah, nga naza pe d'accord na Sarah te mpo nasola na Sarah te. Sarah sikoyo banda bando finga sila esali 2 mois. Mida, Ese, bato nyonso bamura bato nyonso banda bando finga Bellevue esali combien de temps? So mabe eza eh? Toloba ke Sarah osali mabe, Tendresse osali mabe, mi bato nyonso oyo basala bongo baosala mabe. Bozwa te bokunda ya baane, bobimisa kaka oyo eza oyo esali même pas deux mois. Donc bino bolingi bokunda ya baane. Tendresse banda ando finga Bellevue, ça fait combien de temps? Soki otie demer, demer ekosala banda koma ko clasher Belsila ekosala ba 7 mois ese banda bandi kofinga Bellevue esali combien d'années? Pourquoi na Congo totala action te, totala kaka réaction? Un moment na vie faut omituna nasali nini mpo moto arépondre nga boye? Donc bino bolingi bokunda donc bato na bino no baloba na mutu te, mbamo kaka demer, mbamo Sarah bayeba ando finga sila. Mais le mal est partagé, le mal est partagé. Mobali babanda mabe, bolingi bokunda ya bato na bino nyonso wana. Na République démocratique du Congo, na ayebi te ke Bellevue aza makolo poussière. Sikoyo wana nyonso wana bokundi yango, saraka oyo ekokisi même pas 2 mois nde bolingi botombola yango. Donc soki kotola bino ezofinga eza normal, alors c'est normal, c'est juste. Non bandeko teko te te, tosilama bango nyonso baza ba actrice na biso. Sauf topesa sila respect, topesa mpe Bellevue respect, topesa Ursule respect, topesa Dinana respect. Bato nyonso bakofingama kaka mpona motu moko te. Bato nyonso bakofingama mpona motu moko te. Sila alesaka bango te, sila bokolaka bango te. Bato nyonso bakofingama mpona motu moko te. Esali ba mois mais ya Mida na Ese nga na yo kuta bango nga na ebandi réseaux sociaux na 2021 na yo kuta Mida na Ese bafinga ya Bellevue 21 22 o 3 ans o nga o nga moko na vivre. Parce que lokola bango nyonso na bato babandaki na bato bakoti lokola bango nyonso bakosala mabe, biso nde fo toloba ye totika ba, tous les deux parties, soki mpe tous les 4 parties, totika kopesa ba, totika kofinga ba actrice na biso, topesa bango valeur, biso nde tomatisa bango. Mais bino bokolinga te baninga mosusu ba arrêter, bino bocontinue. Preuve année bafingi mama ya Mutshopi awa ti les abakuku bolobi nini? Vous êtes d'accord avec ça? Mais boyebi te kende bafingi mama ya Mutshopi lelo motu moko akolamuka loba yo finga mama ya Masila. Et puis bobosana oyo bafingi mama ya Mutshopi, boyeba kaka motu azalaka na intel afingi mama Basila emata ngomba nyonso ebandaka na int, nyonso na vie ebandaka na 1. Nde lelo bafingi mama ya Mutshopi, bobeti maboko eza bakuku bosepeli. Lobi so motu moko abimi ayofinga mama asila, boloba nini? Non yo Joël Lutula, kanga mbanga na yo moko, kanga mbanga na na bloqué na chaîne na mona muninga no na camarade no apo kanga mbanga kanga munoko to mo kanga munoko na solo wana okoti na page na po kanga munoko. So za mobali ya tembe to mwasa tembe comment sous na bloqué na bannir yo ato sali compte somo na page ote. nga moto ya sentiment apekanga monoko donc okanga mbanga na ya solo wana. C'est pas bien. C'est pas bien. Tu as faim? Oui. Tu veux le foufou? Kolambela mwana ndeti sikoyo boye nga na kolambela mwana fufu so mpe na 22 heures awa yo kende. Ah, oyo jokams nakanisi ko jokams nakanisi ko nani nangina bloke na erreur en même temps. Sikoyo ndeti nga boye nde tokomi 21 heures boye, mwana nga oyoki nzala, naotelema nalambela fufu et puis mwana nga akoli mpo na lisano na bango na baninga ne boye ofinga nga. To respecta baparent, lobi baparent na oyo tofingana mpo mpo na nini? Mpo na kola obezwa baboti ti o biso, biso nde baparent, biso mpe baparent ti mpo na kola, mpo na kola moto ekosa biso e mpo biso mpo nazala mobutu pa ya deux pièces bamamu biso ti surtout nga na monene boye, nga pa mamu ti na monene boye, tala mabele ta monene, tala mabunzi e tomikosa mpo na kola cycliste. Modernisation Mobutu azonga ti authenticité de maputa na libaya suki ya singa, biso nde bamama yango nde biso ti. Ah, en tout cas le 24 juin Ferre Gola na stade des Martyrs, le 24 juin Ferre Gola na stade des Martyrs. Ah, bon, nakomi na suka, tokutani lobi. Nde na boye moi eleki na mboka oyo, moi eleki na mboka, ata perike na okokotya te. Mwana suka, bizu. Moi eleki na mboka, ata perike na okotya te. Nde na boye okokata susu te, naki kokata susu mpona tiaka mai na motu na okoka te. Anniversaire nanga le 28 juin, bokabela, bopesa bakado, bopesa mbongo. Bye. Solo ya ndule ndenge ekotambola kaka awa na micro libre. Oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele.